Vincent Toulouse, parlons un peu de l'affaire Bercy. Bercy mwana azalaki na prison, malgré afandaki na prison, azwaki temps nyonso na prison. Tomonaki moto akenda kosala émission epai na bango te. Rk Bercy abimi prison, paf, Vincent okie kosala nani émission epa bamaître Mbata. Eza mpona olamusa kanda wana ou soit to enterre yango? Et bienvenue dans votre émission préférée sur cleboa.com, cleboa.com. Quand des beaux monnaies des masolo ezokende mikolo mikolo, pardon, par rapport à actualité te to préféré moni liboso nde ezalaki so likambo ekomi, toki oluka mutu, toluki mutu moko azala na ye mpo toyeba toyeba pourquoi esali bongo. Mais mikolo oyo vraiment tolobi te, tobanda ozwa plus baconcerné, tosola na bango, toyebaka pourquoi makambo wana ezosalema bongo, pourquoi kaka yo. Mais avant de commencer, je ferai mes gros bisous à celle qu'on appelle Pichu Mangaya Mosa Pembe koleko aza te. Merci madame, merci ma bossesse. Sans oublier celui qu'on appelle de la nation, Tonton Bandaki, mon boss. Mikolo nana boss mon akumisa mingi, Jolili Atala, Jolili Atala vraiment. Lui vraiment c'est un boss, c'est mon boss vraiment par rapport à makambo ebele, par rapport à cadeau, par rapport à banini, parce que bino mo faut comprendre que nabwaka bato mingi te, mais soki nazo insister na Jolili, c'est que makambo bien ezali. Mais aujourd'hui je vais recevoir pour vous Vincent Julius. Il faut comprendre que Vincent, mpona tozwa ye, tosali boye. Quand je fais ça, Vincent a ma téléphone. Azara, non, non, tu vas moi c'est non, je vais pas, je vais pas. Mais les quand même, on dit, mi, tout tourner, mais avant de commencer, je ferai un grand bonjour, un grand bonjour à ce qu'on appelle Vincent. Bonjour Vincent. Ouais, bonjour Jolicia. Bonjour pe na ba internaute nyonso et puis à site na biso Cleboa. Nga loba toujours Cleboa de la nation, Tonton Mbanda. Tant na banda ipena la voix du peuple sika. Na yeso le moins compliqué nga mutu pena na no benga. Ke non, eloko moko na comprendre yango te, anofunga mpena motema, abanda kooriente nga, ezalaka ye. Donc nazalaka mpena reconnaissant envers ye, donc atémoignaka toujours gratitude na nga à chaque fois nalekaka na émission na site na ye. Donc place aza, napesi ye mbote, voilà. C'est bon, Vincent, merci pour la réponse. Yebisanga nanu, obunga naobi na site na otemela makambo ebele, obunga mpo ani omona na esu te? Parce que na comprenant que pour vivre bien na mokili, biso bato oyo toyebani na mwa 3 4 personnes, il faut ozala plus na coin na yo, parce que plus oza na bato, plus ozozala plus na bato, boza na bango, bosala mosala moko, ça crée toujours des problèmes. Vincent alobaki boye, Vincent azongisaki boye, okutu ye moto azongisaki, okutu ndenge bapanzani wana, okutu. Donc mo babiloko wana, biso moto moto aza na bagenre ya famille na wuti, donc nde biso tokoleli bamakambo wana mpe nayebi yango te. C'est pourquoi j'avais jugé bon natika na coin na nga. Donc nazalaka na coin na mpo nde namo vivre boye, namo vivre bien ke nde nazalaki ke biso nyonso toza ensemble. Olinga esu ata bamission te, ata bapropose olinga yango esu? Bon, omoni bamission naza na avant kutu nazalaka nanga mpena mpe souple, mais na eza na émission moko nasala oyo eti lelo, je vous dis que napeyaka toujours baconséquence nango. C'est-à-dire moto ayo oluka nga na palais mpo tosala émission, tobeta lisolo na bato na nga avant émission ebanda. Mais tant tosali émission, tosoli makambo mosusu, mais tant tosali tosali émission esili, ake makambo ngo wana na bato na nga, ye ake aketia titre moko boye. Je te dis que ecréelanga baproblème sérieux na ex na nga. Fona aloba vérité, ok, na baka edéclencha baguerre ebele, makambo ebele eti lelo na banga. Bon, soki jour wana naboyaka na nga, moni siko problème emelaka mingi toloba mambo batitre, okotia titre moko boye, yo moni kaka otie na mpo peut-être oatire bato vi moyebi te baconséquence nini ekobota. C'est pourquoi partir ya jour wana mpena nga naloba, en tout cas na kosala so baémission ya internet teke bayamba nga, naboya na nga. Mais toi, depuis omona likambo wana, ochange au moins kotia batitre, parce que yo mpe ere olobela makambo ya titre, oza chef ya site moko, donc yo mpe kota wana obongisa. Nga atiaka na batitre lokuta te, nga na gravisaka nde titre. Stratégie na ngai yango, natiaka nakoloba ata mosusu marche avec akoloba Koffi Olomide aza grand star ya musique na biso, na okoma boyoka makambo ya minene marchevêque alobi se Koffi Olomide. Donc nagravisaka kaka, mais na cause de to okotoma mena alobi mpena Koffi Olomide aza grand artiste ya mboka na biso. Donc nagravisaka kaka mpo biso totekaka journal, biso osala presse en ligne na écrit, presse ya audiovisuel na écrit au même moment. C'est-à-dire soki otie titre moko ya malonga te, moto aclique te. Donc titre ejouaka fort na bavideo na biso. Alors faut oyeba kogravise. Donc nakosi te, mais nagravise kaka titre mpona epesa moto mposa wana ya otala video, voilà. D'accord Vincent, tokota nano na masolo na biso, mais avant tokota vraiment na kati ya masolo, naza mposa na félicité yo nano, malgré invité bato mosusu, biso toyaki to invité Cleboa te na libala. Félicitation. Bon, ezalaka bongo, moni makambo ya fête ezalaka. Même nga kala nanomona mista na bamista na nga mpe na baproche na nga mpe na babala babengisanga te, esalanga mpasi. Mais ntango ekomeli nga mpe na comprendre ke te, ezalaka faute na bango te. Donc makambo ya fête ezalaka bon, so bobengisa bato tout eosala mwa contretemps, mais au moins ce qui est important, bon, ndenge opesi nga félicitation, donc kobala nde eza important. Kolia, kolia toliaka déjà, komela tomelaka déjà, donc voilà. C'est bon Vincent, likambo mingimingi nayaki olukela yo eza boye: yebisa no makambo ezoleka na internet mikolo na nkombo na ere ozofanda, ozomona yango, ezosala ndenge? Naye ocomprendre eloko moko boye lelo ke Koffi Olomide alaka ndenge mabe te. Omoni nde babimisaka Koffi Olomide mutu mabe. Naye ocomprendre yango, naye ocomprendre mpe ke lelo balimbisanga na bando otanga Fally Ipupa azalaka ne mpe mabe te nde bato baloba. Naye comprendre lelo ke Weraka nde mabe te nde bato baloba. Surtout mingimingi naoloba Koffi. Mpo nga mpe naka neni kaka bato tu kaka bakondanaka kaka Koffi. Mpo ya nini kaka bato tu bakondanaka Koffi? Mpo ya nini kaka bato tu bakondanaka Koffi? Eya munanga nguta akomelaka nanga mikolo komi Koffi Olomide lela po esali donc motu tout soki apupoli yo te azoka bien te. Donc j'ai compris que nga na retrouve yango normal, na retrouve yango normal et que c'est que comme conscience na nga ezo reproche nga rien na bacampagne tout bato baosala contre nga, je me dis bon, etali bango na makambo na bango. Le plus important eza oyo nga nayebi, eza oyo naosala, oyo nazo évolue. Donc mpo na nga bato tu wana, mpo na nga personnellement, soki na raisonne bango, nabokela bango kaka baénergie d'amour, donc bolingo kaka nabulela bango fo te. Vincent, heure otangi banani bato otangi, otangi Koffi Olomide, otangi Werrason, otangi Fally Ipupa, mikolo toyebi na monde ya musique ekomi na deux camps, ekomi Héritier Watanabe, papa chéri ya Ferre Gola. Mais heure yo otangi, otangi bango, totangi kaka bango, pourquoi? Te, natangi bango parce que moto lokwa Koffi Olomide nda nayebi te, babengaki leader musicien le plus problématique. Donc ye azalaka na baproblème na bato tu. Ye azala problème na Wera, azala problème na JB, azwa problème na Fally, azwa problème na Ferre, azwa. Donc ye azwaka problème na bato et fait de fait balobaka ye moto azalaka motu mabe. Wana nabike ngai naye kocomprendre ke ndenge mpe balobaka bongo. Donc ngai mo mpe nao se retrouve na situation moko ke tout le monde contre nga, naye comprendre ke nga En fait, yo ozo se retrouver na ba condition là, parce que à part no makambo ya régner, nga na sola na chroniqueur moko ya mobali, tosola ne na obeta masono bi namonaka Vincent Toulouse azalaka mpe na makambo nde ezala bato bakeboye bakeboye okute na kati te. Pourquoi abi Vincent alingaka mingi basalela ye, mais alinga kosalela bato te? Neti nini yango asenga nasalela motu? Neti nini yango alolinga basalela motu? Daye ngai soki otali yo to tozala na omoni na osasa bani, ngai nazala na lokolo na nga. Daye c'est-à-dire na lokolo na nga déjà na ndenge nasalela na makambo, nayebi te moto aloba basalela ye. Mpo nga bato na nga totravaille na bango, bamarchevêque, bahervé, nayebi te bango nde peut-être bakoloba to bato bazala na La Voix du Peuple ka lokwa bajazz, lokwa bajulien botalatala oyo totravaille na bango. Mais moto aloba oyo balingaka basalela, nayebi te na contexte nini naolobela, nayebi te. Vincent Toulouse, parlons un peu de l'affaire Bercy. Bercy mwana azalaki na prison. Malgré afandaki na prison, azwaki temps nyonso na prison, tomonaki moto akenda kosala émission epai na bango te. Rk Bercy abimi prison, paf, Vincent okie kosala nani émission epa bamaître Mbata. Eza mpona olamusa kanda wana ou soit to enterre yango? En tout cas, ozwi nalobaki makambo na kotikalaka jamais jamais kolobela ngo na télévision. Ah, parce que bato mosusu, bien sûr, zela na yebisa eloko moko. Problème eza ke omoni na famille ya bamaître Mbata ezoswa bango baperda mwana. Oui, na famille ya Bercy mpe eswaka bango nde Bercy akenda prison. Mais so osoli na Bercy, obetelo vérité ke non, eza erreur, eza makambo comme biso nyonso tosouhaita mabe te ke motu fa kufa, ifo asala boye te, eza makambo ekomaki déjà. Mais par rapport à ke Bercy nde abimi prison, aye mbala moko, ifaki tozela te eloko wana esila mpo oke osala émission. Rk Bercy abimi, yo mbala moko oke osala émission kuna epa. Voilà, merci beaucoup. Je pense que na répondre yo vraiment, yo mo mutu balopesanga baréponse mosusu. Bercy mwana na prison Makala, biso nyonso toyebi ke Bercy aza na prison. Nabetelo na osena na nani makambo nde ezalaki. Nga na palais vers 23 heures, 23 heures boye, namoni photo na internet, Bercy na maître avocat na ye, tout ça, banini. Oh, Bercy abimi, hein? Ah, elobi na ngango eloko te, nakipe na ngango te. Na ntongo, Tendresse Dibinga, hein? Bato baotala ye mikolo to ba internet, abenga na telefone: "Vincent, Bercy mwana abimi. Biso famille ya maître Mbata toyebi te kabimi. Mama abi nabenga yo, oya oleka, oya mpo tosala no émission, to réagir ndenge Bercy abimisaki biso famille toyeba. Ce qu'on a tuni yo, Jolisia, mpe nazala sincère na Nzambe no likolo aotala yo. Soki babengi yo, Jolisia, oboya okende? Elo mosusu nakotala par rapport à makambo ezoleka. Bon, de toute façon, Vincent, eza plateau na ngai, ce n'est pas à toi de poser la question. Ndesko te. C'est-à-dire quoi? Nani yango na YouTube, nani yango na YouTube oyo babengaka ye exclusivité, aboyi kokende? Naokende malembe. Nani yango na YouTube bakobenga ye to nani yango so babengaki ye na place na nga, alinga aboya okende? Et puis deuxièmement, bino bolobi ke Bercy abimi. Bercy akobima na ye, abimi na ye, aza libre akobima na ye ndenge alingi, tu vois. Makambo na ye etali nga te, etali mpe soki nani te, nayebi te. Bercy asali émission télé réalité na ye na ndeko na nga mwasi Karine Mokonzi. Na émission wana bakomi boye: Bercy mwana libéré grâce ya Héritier Wata, moto na tembe. Ozo comprendre? Wana nga temu natindaki site oyo basalaki wana, bakoma titre wana, ngai te. Ozo comprendre? Famille ya maître Mbata baa na Poto, bamoni émission, babengi famille koto, balobi: tala makambo tomoni awawa, ndenge Bercy abimi na titre, bakomi biso ke Héritier moto abimisi ye. Qu'est-ce que moi j'ai à voir na makambo wana? To yo mpena sikoyo ozala, totya sikoyo biso tokomi na ngambo ya famille wana. Famille moko boye, nga ndeko na nga babomi, ndeko na nga plutôt akufi, babomi te, c'est-à-dire akufi. Oyoki ke moto bakangaki abimi sans ke biso famille toyeba. E sikoyo famille wana basiliki. Donc za toke malembe. Famille wana basiliki, sikoyo babengi journaliste ndenge kaka Bercy abimaki, asepeli ndenge abimi prison. Sikoyo mpo famille wana balobi baréagir mpo Bercy abimi, nde ekomi problème. Donc faut, c'est-à-dire kanda mutu bakoma ogérer yango, bakoma ogérer kanda mutu ke bon, lelo komo oza nano na kanda koloba nanu te, parce que soki ngai naboyi kosala yango, toyebani na YouTube, batala basite. Parce que après nga, limbisanga, après nga, Jazz ayaki kosala émission, même émission na grande sœur ya Mbata, il a prononcé les mêmes choses. Après ngai, bato ebele baye kosala émission wana, basali. Donc ezalaki kaka nga te nasaki émission wana. Non, problème eza ke ezalaki kaka yo moko te, mais tellement auta kobima sika, auta kobima, yo moko oyebi makambo nde elekaki, nde esala. Non, ifaki kozela na so te, ifaki kotika famille te. Yo moko olinga ogérer yango mpe ata na kwai nango de façon ke omoni eza makambo mpo na minute oyo na internet ezolobama ke Vincent, au moment eza neti babiso tobandi internet sika, toyebi ke non, bino boza parmi bato moko il faut korespecter, bobanda kala, boza bato moko bozala na baligne moko boye. Parce que ere toyokaki mutu nyonso na bato mosusu moko kaka bazofinga, azoloba, azoloba nyonso wana, ezoyepa Vincent. Parce que nini? Vincent nde moto asalaki yango. Omoi te ke nde moto créer problème wana, parce que bakoki kosala yango mpe à l'amiable, na sens nini? Ke ere Bercy abimi, balinga bakende mpe na famille wana na Bercy. Yo siko ere oyesi yango, oyesi yango grave. Omoi ke yo osali émission jour Bercy abimi, nde yango nomoni te ke moto es'enflamme. Na pozo, soki ezalaki yo, olingo oboya okende? Kogérer, il fallait kogérer. Non, il fallait kogérer. Bon, en fait nga nakoki kose justifier awa te mpona makambo ya Bercy. Je pense pas nako se justifier awa. Moi, je pense que na émission wana, banda ebandela émission ntina suka, nga natikali jamais koappuyer part ya bango. Au contraire, moi j'ai défendu Héritier banda ebandela ntina suka. Makambo bango baloba ezokoengage kaka bango. Ozo comprendre? Moi, je suis pas venu ici pour faire: oh non, na banda suki kolamusa makambo moko boye. Bercy asabimi. Soki boza na besoin, soki bato baza mécontent, ils donc ils n'ont qu'à s'engager na famille ya maître Mbata na Bercy. Donc moi personnellement, je n'ai rien à voir. Moi, je fais que mon travail, je fais que mon travail. Oyo ezaki, soki bato bana mposa balekisa likambo na bango, na kokende ndenge bato nyonso basala, ndenge yo osalaka, mpo yo mpe na oyoki oyo olukanga mpo pose nga baquestion, parce que oyoki likambo. Donc eza mosala tosalaka. Moi, je pense pas que nga nakozala contre kobima Bercy, parce que soki eza na bato kutu basala émission mpona kolelandela makambo ya Bercy, yango kozala contre famille ya Bercy, nga nasala yango. Et puis makambo ya baexclusivité, biso nyonso towelaka yango. Bato ebele bakenda koluka bato makambo mosusu mpe ezalaki likambo moto mosusu ke par exemple Kofi Olomide aleki na écran, alobi soit disant ke musicien moko amelaka bangi, soit disant. Mais tomona bato mosusu na ntongo balamuka, bakende oluka musicien wana oyo babaki soit disant amelaka bangi mpo asani. Donc akokaki mpe oloba te na okende te, mpo so nake luka ye, akorépondre e obota moto. Nazela nano likambo eleka, soki moto ekufi nde nakokende luka musicien wana. Esalamaka émission eleki dimanche, baki esala lundi ou mardi, donc ewumelaka te. Donc pour dire que biso tokuraka derrière scoop oyo ebimi na monoko ya famille ya maître Mbata wana, ezokoengage bango. Ngai na émission nayaki te mpona aloba eh, bosali bongo mpona nini. Te, moi j'ai été contre bapropos tout baloba na émission. Yebi te so otala émission. Donc je n'ai pas me justifier. Moi, je suis ni naza contre Bercy te, naza derrière Héritier Watanabe, c'est mon frère. Oyo ke Makambo mosusu mwana aloba eza te, makambo mosusu mwana aloba eza te. Héritier Wata, c'est mon frère, toyebi ndenge ngani tosolaka, ndenge tozalaka. Donc il y a rien, il y a rien. Yango moni nazwaki nanga système ya science, parce que j'ai compris que moi, je ne fais que mon travail, esili nango, voilà. D'accord, merci beaucoup Vincent. Bosanti Vincent azoloba mingi, défense oyo Vincent ezalaki makasi. Moi je fais, moi je fais, akende na ndenge ya classe. Vincent Toulouse, tozonga nano makambo ya titre. Nayebi ke masolo eza ebele osola na tomona, parce que tozwaki mpe temps kaka ya yambo te, kaka nde olingaka te. Ifaki kobenga frère Mike mpo na Vincent ndima émission, ifaki frère Mike abenga mpo ndima Vincent Toulouse. Jour ya conférence de presse ya frère Mike Kalambai, toyebi koza parmi baorganisateur oyo basalaki eloko wana, mais Vincent ayaki te. Ere tomeki kolandela na sese, toyeba pourquoi Vincent ayaki te. Balobi no, Vincent babanda olukise na BCBG, parce que atiaki faux titre na makambo ya JB na nani. Alobaki ke non, JB soki, j'ai oublié ezalaki nini, aconfirme so makambo ya Didi Stone ke eza ye. Ngai na makambo wana te. Ngai nayaka nanga, nayaka matanga, nayaka nini, conférence de presse wana te, marche wana de santé mpona makambo sikola, makambo wana te. Donc makambo olobi wana, nayoki yango kapa na nayebi nanga yango te. Makambo ya JB. Na problème na JB te. Nga kutu, nga kutu makambo ya JB, pour votre information, nakota na famille. Donc makambo wana, nga nakozala, nga na JB tokozala problème te. Donc wana eza lokuta. We nakota na famille nde naloba. Donc nga na papa chéri tokozala na miso. Na minute oyo, na minute te, na nalobi to. Donc parce que esalama déjà, esalama déjà, ezotosala même pas un mois, 2 mois. Donc nga na papa chéri na miso. Ah, un mois, 2 mois, donc te, na bi boye, marche de santé ya frère Mike etosala même pas un mois, 2 mois. Donc période ozoloba wana ekosalama te, parce que nga na papa chéri toza en bon terme. Bon, ye moko place aza so otuni oyebi. Bilobelaka ya bato, bilobelaka ya bato. Donc ça n'a rien à voir. Nga na papa chéri direct. D'accord. Merci beaucoup Vincent. Dis-moi un peu, toye tokuti Vincent, toyebi ke Vincent osalaka ba émission neti bato nyonso, mais tokuti mpe na monde ya théâtre na bato na comprendre te. Expliquer biso na idée wana. Non, ngai nde nalobaka na internet, nayebaka nanga te soki bato bawelelaka nini, soki bato bawelelaka nini, parce que YouTube eza nango kaka business, c'est-à-dire oyo otie vidéo na yo, bato batali et voilà, esili nango. Donc ngai sikoyo, na ndenge ya badiversité ya baprogramme na, j'ai compris que nakozala lokolo moko te na chaîne na ngai, c'est-à-dire nakozala kaka baémission te, émission, émission, émission te. Eza na bato balingaka kotala bathéâtre, eza bato balingaka kotala batélé réalité, eza na bato balingaka kotala ba baémission neti nde tosala boye, c'est-à-dire toza na couche ya bato. Maintenant nga sikoyo, je préférais que nautiliser couche wana nyonso ya bato. Donc na bato balingaka kotala théâtre, je produis des théâtres mpo Nzambe apesa biso mayele ya kokoma. Donc j'écris, il y a des histoires comme ça qui me viennent, so nakomi, je produis mes films. Donc voilà, donc nasala yango kaka mpona chaîne evivre. Donc ezalaka te ke bémission mpo yo mo oyebi ke ye mo tosouffre en actualité. Au moins ndenge eloka mpo tourner, mais eloko osala eza te. Mais au moins quand vous avez différentes sortes ya baprogramme, omoni ke chaîne ebandaka kofonctionner. Donc na boule wana, c'est ça. Merci beaucoup Vincent. Vincent, yebisanga na na monde internet tozala ba problème, problème mpenza nde ezala yo na moto boyokana, tosala yango nana? Na problème na motu te. Vincent. Yo oza mposaka na problème na bato, na problème na motu te. Tomona kati, tomona eloko. Il faut comprendre ke ngai na baémission na ngai, nalinga plus kotanga bakomba bato te, surtout so nayebi koza problématique. Naoboyake problème eza ya yo, lobi ekóma ya ngai. Nde naza mposa ndenge oza invité na ngai, oyebisanga, parce que toyokaka ti toyoka nde bato bakobeta masolo, mutu boye, mutu boye. Kasi yango nalobi, ngai nazanga na problème na motu te. Donc na ngai na yo toyokaka nde bato balobaka na internet, mais nga personnellement, nde navandi boye, nde navandi na palais na ngai, navanda na palais na biso, na palais na nga boye, naza na problème na mutu te. Donc mona bano obeta te oyo tobebanaki naki ngani, oyo nabebanaki te. Donc nga nde navandi boye, na problème na mutu te, naa na nga tranquille na coin na nga, naosala makambo na nga. Donc voilà. Nini okozala kwena au moment où toyebi ke monde internet eza bato bazala plus ensemble? Non, oza obligé to. Parce que bato ebele bazobake Vincent azala songisongi. Kasi bo sikoyo moni, sikoyo songisongi oyo bato yo mo olobi na ebandeli awa, Vincent alinga kozala na bato te. Soki kuti place makambo eza, Vincent sikoyo songisongi oyo nasala yango erni mpo nazalaka mingimingi nga moko. Sikoyo songi Likambo oyo tioleka osongisongi. Oh, moninga et chroniqueur, tout un bon journaliste, c'est un bon songeur. Journaliste ya bien pena a bon songe, parce que biso tokotanga makambo to yoke neti yo ye boye otuna nga ozala problème na nani, ya nini edaki songisongi, olinga okota makambo nanga privé, privé nanga o bayebisi koza problème na jibe, ya nini eki songisongi yango wana. Mosala biso, biso twaka basongiso. Donc soki likambo ya bato, jour tozongisi mama Bercy, jour Bercy atutaka frère na ye oyo, frère maître Mbata, ntango babengi biso Babengaka biso, babengi nga, babengi nde nga nga te naokende, naoke mbango nga bia po oyebi nde towelaka actualité. Donc même jour mpe ya makambo wana nakenda mpe kaka na idée nga nake mbango, nawela actualité. Ntango naokende, nakomi moto ya liboso, nakuta Ivi pa naokita na moto. Ntango tokokitaka bata 50 site ya wana, ozo comprendre sikoyo? Sikoyo eza 50 site ezalaki na osiko nde nini kaka yo? Nalobi te te, jour tantôt ba oyo jour ya liboso, naola soki songisongi na biso. Sikoyo 50 site wana eyaki, yebisanga baza na relation nini na Bercy na Maître Mbata? Kisongisongi. Donc biso tu bachroniqueur, bajournaliste, toza basongisongi mpo toya koluka makambo ya bato, toyeba eza nini, tolekisa na télévision. Donc voilà. Junior Kabe, Junior, c'était mon grand frère chéri, adoré. Kevin Chikuna, Chikuna par rapport à mon cassette dans la CPL, vraiment. Vincent Toulouse, donc comme on a l'habitude de l'émission, on a mis mot de la fin par rapport à l'émission. Non, mot de la fin, na eza na ba na biso bato tosala chronique ya net, tokolisaka bolingo, tolingana, tolingana, parce que à vrai dire toyowelaka na biso eloko te. Batu koapprendre ngai awa ke eza na chroniqueur moko nde bato baofinga na mikolo. Eza na groupe ya ba groupe ya batendresse na groupe ya ba équipe nationale nde baofinga na mikolo na bainternet. Batu koapprendre ngai ke eza na mutu moko ya équipe nationale, Tendresse auti kobeta ye, bauti mwana mobali. Tendresse atobeta moto équipe nationale moko ya mwana mobali, bauti kobeta ye. Mais omoni sikoyo problème eza nini? Omoni niveau mokomela bowela na bino sikoyo, totuna baowela nini, baogani sikoyo. Tosupose ndenge Tendresse abeti mwana mobali, eke asalaki eloko mwa babe, abu azwi mpasi, akufi, tonge togani, tonge tozwa nini? Omoni niveau mambo tokendele. Donc et comme voilà, c'est à dire que omona mwana mobali, mwana mwasi arose mwana mobali mpo na nini? Mpo c'est ya bapolémique oyo ezanga ntina. Donc moi je vous dis que nga mpona nalobake eloko naoma otunaka question monga bi towelaka mpe nini, parce que moto na moto aza na succès na ye na coin na ye. Moto na moto aza jolisa nde oza boye, oza bato balingaka yo, oza bato balingaka te, oza na bato na yo. Donc towelaka mpe eloko moko te. Donc totika babiloko wana. Ngai na wasene kaka bolingo biso na biso, moto na moto arespecte mosala na ye, asamaka nde na coin na ye. Donc eloko nakolobaka yango wana, ke bolingo ezala, parce que esprit wana ekoma na internet, c'est-à-dire bato bamoyeba susu te vie privée ya mutu na vie professionnelle, toyeba susu kodifférencier yango te. Donc tout est permis à dire na internet, tout est permis à faire na internet, ekomi kobebisa makambo ebele. Donc bolingo ezala et puis moi barespect mutuel ezala entre biso na biso, tosala mosala oyo. Voilà. C'est bon, basalutation. Na président Denis Ngambani, le puissant, et na la grande dame Julie Kitima Motema, président Denis Ngambani, et Thierry Muzango, le très spécial du président, Kelly, Kelly, Kelly Charleston, na Canada, na Bossanité, Kelly Charleston, et puis Raphaël, toi, mon ami, Herman Ngumba, les jeunes millionnaires na kati ya Dubaï, président Kadi Mamou Kendi pe na Dubaï, na Bossanité, Jigal, mon ami de Dubaï, Babi Oasis, Kombo, hein? Babi Oasis, mon ami pera na kati ya Dubaï wana, et puis Alex Kals, Alex Kals Layton, Alex Kals Layton na Angleterre pe yata na bwaki te Vincent marié. D'accord, merci beaucoup Vincent. Là c'était Vincent Julius Boyoki, Boyoki makambo ba vérité alobi ne vérité boy ko bomba. Kevin nini ko simba nzoto boye na ko bwaka yo. Merci à toi Marcus Ngangel, mon caméraman, par rapport à mon oh mocassin ou bien Marcus, non comprend pas. Ton Commodore. Herman Apoyo, garçon slim, mon cordon. Tozokuta kaming te, je vous aime beaucoup et restez branchés sur cleboa.com. Merci à toi Kevin. Hein? Junior, merci. Merci à papa Linette adoré par rapport à Makambo. Merci à papa Sac. Merci papa par rapport à Pantalon Rouge. Machevêque, Dizamat. Nangi bino ming bisous. Bye.